15 000, ye moko apesi 15 000. Donc eza, mpo na nga, eza action moko encouragé. Très bien. Mais eza mpe leçon mpo bamusicien bali koya koganga: nga nazalaka moto ya mbongo, nga nazalaka boye, nga naza boye, ye kuna azangi, ye kuna moto ya pasi. Oui, bato ya pasi tokoya wana na matanga, tovandi. Ebanza London TV. Sikoyo, mais bokomi na compétition, soit okei oza na sa Fally ou bien oza na niveau Fally boye, oleki Fally. Bango balika makambo koleka, bokontinue nango ti. Ebanza London TV. Et puis alakisa ye ngango e nayebi koma bandaki kotya Fally na motema na ye na batémoignage. Bana koyebisa ngai mpena: non, petit wana aza bien, aza respect, ayambanga bien, vraiment aza bien. Donc Ebanza London TV. Kokosa mpe eleki to. Soki oza na mbongo, oleki Fally, okomi 16, aza tia 15 po formema yo. Soki ozalaka moto ya mbongo, kende tia 16. Debanza London TV avec Debrino original. Original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV Original. De Mbanza London TV Original. Abonnez-vous, abonnez-vous. Abonnez-vous. Mesdames et messieurs, de retour sur ce plateau, comme je vous avais déjà dit, monsieur, que je suis avec lui, Godé Le Fombo, na base Kilo Mboka. Je dirais un grand, grand merci à Debrilo Original, merci à celui qu'on appelle Paul Moto Nzambe Yaba Transporteur, Kalamingte, le 24 juin, stade de Martyr, Eli Bishope, na Masango, et accompagné Batu Neken 00 sans alcool, na stade de Martyr. Paul Moto Nzambe Yaba Transporteur, ya ba leki topeso moto Brune Lubika, mbongo soin ya propre. Po ba mbongo mabezali, mais Brune Lubika, mbongo ezalaka ya propre. Depuis na bandi kobela ve Brune na réagir te. Maître José Bolemba, notre avocat, je te dis un grand merci et un gros merci aussi à toi, Sam Kunko, le nécessaire ici vous allez. Alors, Godé Le Fombo, bonjour. Bonjour, Mago Mobali Nzambe. Namoni santé déjà, ça va. Ouais, santé wana tokumisaka Nzambe. Nzambe me azwaka balokumu na ye, bamerci ebele ebele, mpo mingi tolalaki, bamosusu balamuki te, bamosusu mpe balamuki baloba te, bamosusu balobi me batelemi te. Alors biso bato tolamuki 100, vraiment tokumisaka Nzambe. Très bien. Nani songe international? Kasi yo ti nga nabosanike Mago nde mobali Nzambe, songisongi ya soin ya propre, mais ya bien, songisongi no ezalaka ya bien. Très bien, toujours en forme. Toujours. Na ngai noto na profiter osouhaite nga baanniversaire. Lelo eza jour anniversaire na nga. Eza lelo. Osouhaite nga bajour anniversaire. Non, mbotama elamu, Mago. Sikoyo naloba ngo na caméra wana, na oloba ngo mabe, fo nayebisa oyo oza. Eloba nanga boye. Mbotama elamu, fête kitoko, toujours na bonzambe. Très bien. Toujours na bonzambe, ezala toujours na bonzambe, mpo bamopepe wana eya sutu, ekoya mpe su te na bomwati. Merci beaucoup. Ngai naza kocompatir na bamama nyonso tu babotaka bana bango le 3 juin, date moko na ngai, oyo baperdra bana, oyo baperdra baêtre cher. Naza kocompatir na bango parce que mois de juin, j'espère que bato ebele bazokanisa ndenge bana bango batika mokili, mibali na bango, basi na bango. Je suis de cœur avec vous. Nde balobaka lela na baoyo baolela, et puis seka na baoyo baoseka. Alors, Godé Le Fumu, nazongi na yo. Lambio Lambio n'est plus, mais comme on dit souvent que l'artiste ne meurt jamais à travers ses œuvres, sauf que la personne qui est partie, mais aza na biso. Évolution ya programme eza comment? Est ce que tomaintenir kaka date wana nde toyokaki pareil aye bobi le 7, nde toyokaki to changement ezali ya programme? Te, date wana nazo maintenir yango te, mpo lelo réunion moko eza lelo. Très bien. Réunion eza lelo na baprès midi awa. Réunion wana nde moto ekobimisa mpenza nyonso. Programme normal. Ah, omoni lokwa bageste wana mpe alobi esalamaki. Voilà. Réunion ezosalama nde lelo, naza informé, sauf que nga na refusaki kozala partie prenante na bakomité wana. Très bien. Mais insistance eza makasi, bazokoni kobenga nga. Tokotalaka nde Nzambe akosala. Très bien. Donc réunion eza lelo mpe tokozwa programme fixe ya matanga ya Lambi Lambi. Lelo l'artiste n'est plus, nde na bi ah, mais aza na biso na baœuvre na ye. Lolenge oyo bamakambo esalamaka na Kinshasa, lolenge oyo baobsèque esalamaka, surtout na bino baartiste, na image na yo également, y avait des fao vie na yo ata otika biso, tomonaki mpe ya vie na biso Ben Nyamabo, tomonaki ya Verkis Kiamwangana. Est ce que bokoki korendre? Rejoindre ye na ba dernier hommage ezali digne mpe clair par rapport ya mosala asali mpo na culture ya Congo etant que baartiste. Bon, normalement tozalaka obligé, hein. Wana azali kulutu na biso, asali trop na monde ya musique, faut alelama dignement, hein, akundama mpe dignement. L'État azali, biso bamusicien tozali, famille mpe ezali, SOCODA mpe ezali. Donc j'ose croire que makambo ekoleka bien. Très bien. Réunion ya lelo nde ekoplanifie le tout. Très bien. Alors, quelles sont les dispositions bozwi na structure na bino monene bozalaka nango SOCODA? Parce que azalaki mpe moto apportaki mpe ebele na niveau ya art même. SOCODA eza automatique mpo azalaki l'un des piliers Très ya bien. basoda ya vieux Jossart. Azalaki l'un des piliers, donc bango obligé kuna mpe eza libulu ya mbongo. Mbongo eza tellement ebele na Na SOCODA ezalaka na mbongo ebele. Mbongo ebele. Ya solo? Ah, SOCODA mbongo ekota kaka ti mbongo ezokota kaka. Alors soki mbongo ezali ebele, pourquoi bino bolelaka bafutaka bino comme il faut te? C'est-à-dire Yango tozoloba te, tozolelalela mpo organisation bien na SOCODA nano ekota te. Ok, je comprends. Jour organisation bien ekokota, tokana olela su te mango. Artiste akolela su jamais, mpo rien que Kini apamba te, plus de 10 millions d'habitants. Bon, Kinois nyonso aparticipaka d'une manière ou d'autre Notre, voilà. na kofuta SOCODA na baterrasse. Osombi ata CD na wana, osombi ata flash kaka, balongolaka bataxe moko ya mike mike ekendaka. Makambo nyonso eza lié na musique, oyo eza lié na œuvre d'art, na makambo ebele là. Donc SOCODA eza place oyo bon ekotaka chaque seconde. Très bien. Alors donc eza na mbongo ebele ya kosakana te. Mbongo ebele mpenza. Jour l'État akokota mpenza ke alingi population na ye na branche ya baartiste tokoma à l'aise, tokoma à l'aise bango. Très bien. Godé Lofombo na base kilo ya mboka, kilo ya Afrique. L'artiste soki aza na vie, omona ye aza bien, azopema bien, bamakambo tout eza ça va. Mais pourquoi ezalaka soki baartiste, natie kaka baartiste, naboyeko bacomédien, natie kaka baartiste, parce que tant tobaka baartiste, bato bakanisa ezalaka bino bamusicien na bata théâtre. Ok, culture eza monene, ezali mama na kati, naza na babranche ebele. Il faudrait que branche ya musique nde eteka Congo libanda, mais eza na babranche ebele. Bino baartiste, ntango bozalaka na vie, omonaki boza bien, tout normal, mais soki bokufi, pourquoi bokomaka ya artiste akufi pauvre? Bagouvernement etalela biso likambo ezalaka lolenge ya Congo ou bien esalamaka partout? Te, tokufaka pauvre mpo tozalaka bapauvre. Okoma Bongo oza pauvre, tokufa pauvre. Nzambe asalaka ne akosala mpona mboka yango. Nzambe esi asala biso, il faut toluka baméthode mosusu. Godé Lofombo, olobi malamu awa ke tout eza bakonzi ya mboka, même mpona bino baartiste. Mais siko bino moko na kati ya comparaison na bino, on parle de Lambio Lambio parce que atiki biso, tomoni art geste ya liboso ya artiste Fally Ipupa ake sans caméra, bien que le roi azalaki na chargé ya communicateur na ye asala yango. Kutu ye moko alobi ke kutu balingi ete bato bayeba, mais quand même areforme bato, kolesa bato ke ake kopesa part na ye. Bino moko baartiste, quelles sont les dispositions bozozwa mpona koluka moyen ya kobongisa département? Mais parce que lelo bosala mosala oyo bosala, est ce que bokolinga également? Yo oza na mwana abetaka base, azocontribue na Congo. Est ce que lelo soki bino boza te, bokolinga makambo oyo ezocontinue continue kaka mpo epai ya bana na bino baolinga mpe basala? Tozongi kaka na même place. Bakonzi ya mboka bazofavorize makambo oyo. Biso baartiste toza na coopérative na biso, eza SOCODA. SOCODA wana tomona eke vieux awumeli, vieux alongwa, totya baordre. Vieux aboyi kolongwa, l'État Nani aboyi kolongwa? Vieux Jossart. L'État asali nini? L'État eza na chef de l'État nango, asali nini? Makotika makambo oyo ya kokotisa. Te, ntango ozobaki l'État eza na chef de l'État nango, Biso oza bato oyo mibale la foi. Biso oza bato L'État toza eza na bato ya chef de l'État vérité nango. trop. Soki olingi oyebisanga na bana oloba makambo bato balingaka koloba te, po mboka mobimba eloko mpe na oregrete na Congo, bato oyo baza baoraisonne mabe baleki trop. Eloko ezoswanga yango wana, bino bomona mabe yango, me bango mpo na bango eza bien. Malamu. Baleki sikoyo ebele. Nalobi ya coopérative lokola SOCODA eza coopérative ekodefisa même l'État mbongo. Ozo comprendre, ekotisaka mbongo heure nyonso. Oyike nga nazonga. Mais sikoyo Phrase mbongo heure nyonso tu, nakokomprendre sikoyo te. Mbongo heure nyonso tu, mais nazongi na ba 4 mois, 3 mois, yo osala baémission, lela lela basalaire ozwaka. Justement, bato baza wana sikoyo bakabolaka mbongo yango normal te. Bango mo baza kosenrichir na bango, on ne sait pas, on ne sait. Donc toyebi su te elekaka ndenge nini bango na l'État. Bato bazalaka wana toyebi te, po tokende na ndenge ya justice esimbi te, tokende na ndenge ya nini esimbi te. Biso mo mpe bato, biso ye toza na bana, to na bamaster, ça ne tient pas. Yoka ntinga na kovanda, eza na bato te bakoya kosenga aide mpa nanga. Très bien. Mais bakozwa te mpona wana yango te. Très bien. Mais sikoyo nyonso wana, leta oza, leta oza wana mpo odirige bato, mpo barichesse ya mboka ekabwama normal. Eza teke moto akoma moto ya makasi, adebile na ndenge azwa mbongo. Yo leta, rôle no ezali mutu nyonso aza na mboka na nga, soki asali fo azwa mbongo, ase retrouve. Mais sikoyo bato yango bazo kose retrouve te pendant ke bazosala mpona bato moko boye bas'accaparer nango. Rôle ya leta eza nini? Oyo tie ordre place wana. Mais biso ordre eza nango te. Sikoyo tosala nini? Très bien. Godé Lofombo, tozonga na makambo eza important. Toyoki maleme maleme, nsima ngonga. Godé Lofombo, tozongi na makambo etali matanga. Bino baartiste, lelo bozotikatika biso, ezosala mpenza mwa mpasi mingi, parce que baage oyo bozokendela, sincèrement, eza baage oyo bokoki kokendela te. Mais omona na réalité, soki osali analyse, omonaka ta mosusu moto akei, ta mosusu réflexion, difficulté, bamakambo ebele, tout marché ekeki ezongi. Lelo Lambe Lambe atiki biso, molimo epema na kimia. Déjà de sa nature, na lolenge na kobika, azalaki mpe moto ya baproblème te lokola bamission mosusu, mais azalaki moto ando ya bavérité, akotya okunda makambo ebele ya bavérité. Godé Lofombo, tomoni lobi passage ya artiste Fally, mpo batiaki biso image, aleki, ake kotika contribution na ye. Selon badire, selon bapapa bato, ke atiki 15 000, bato mosusu babi atiki 20 000. Est ce que démarche wana Fally mpe basali, tokende naki bomoto, humanisme, ndenge moko alobaka, eza pa moko ya malamu, ou bien ezomonake ndenge asali bongo, mbongo apesi bongo, donc esaki gouvernement aza na bien susu na port te akotia, parce que mbongo apesi bakona bango mpo osala matanga nyonso eleki nango? Te, nga na félicité nano, na félicité, eza geste moko ya bien. Mais na profite mpe naloba, eza mpe leçon, eza leçon, mpo normalement moto aza na bozwi, so likambo ezali, fo oyaka koparticipe, oaider bato oyo baa na mpasi. Mais tomonaka mpe awa bato ebele babetaka tolo: nga mpe boye, nga mpe boye, nga mpe naza bozwi. Balofumbo kutu aza na eloko te. Bien, geste Fally asali eza lokola atie balance. Eza lokola atie balance. Nga na Matete, ta na koya bana Matete baye mpenza Elofumbo ndenge aza boye, topele kutu mwa castel moko nini, eloko te. Yo mondima ozala eloko te. Bana Matete. Bana Matete, yo ozala na bumuta na Matete. Sikoyo na banda so nake, bakovandisa nga, mais eza na bato mosusu kaka ye wana, bato bantoure, baozela bwaka mbongo mpo ayebisa bango azaka moto ya mbongo. Ere yango oyo Fally atieli bango bar kuna, base dirige na Matete justement kokosa mpe eleki to. Soki oza na mbongo oleki Fally, okoki otie 16, aza tie 15 mpo bino informe nga. Yo soki ozalaka moto ya mbongo, kende tia 16. Soki mpe olingi bato bakompane kozalaka na se ya Fally, tia 13 000. Voilà, koya kodéranger biso na batv chaque jour: ah, ngai na muta mbongo, ah, ngai na Balofombo aza na eloko te. Justement, bar etiami kuna na Matete, zwa ta na yo, kende. Atie nini na Matete? Bar eza très Est ce que eza liboso tomona contribution ya artiste musicien na matanga ya frère na ye? Asali mabe. Parce que nayokaki na matanga ve defa oyo, mbongo gouvernement apesa na bango ezalaki 10 000, apa badépense, soit baavion, batutu consort, bamusée, mais nayokaki mbongo bamusée ezalaki 10 000. Parce que Fally, il paraît, apesi 15 000. Apesi 15 000, ye moko apesi 15 000. Donc eza mpo na nga, eza action moko encouragé. Très bien. Mais eza mpe leçon mpo bamusicien bali koya koganga: ngai nazalaka moto ya mbongo, ngai nazalaka boye, ngai naza boye, ye kuna azangi, ye kuna moto ya pasi. Oui, bato ya pasi tokoya wana na matanga, tovandikipe biso te, mpo bango bayebisa bato biso bato ya pasi, bino bato ya bozwi bokende sikoyo. Mais bokomi na compétition, soit okei oza na sa Fally, ou bien oza na niveau Fally, be oleki Fally. Bango balika makambo koleka, bokontinue nango ti kuna. Koleka wana tie wana, yo ndongo omoni eza kaka parce que alakisi bato humanisme ezala, pardon, ke parce que déjà de nature toyokaka asalaka badon ebele, atambolaka, eza eloko liboso te. D'abord na koinforme, ok, Lambe Lambe, ngai na bana kozala na vie, Lambert azalaki na ye monoko, mais azalaki mpena moto humain, azalaki mpena humain, alingaki respect. Moto alingaka respect aza moto oyo aza na éducation. Vie Lambert bana otika jamais respect ezala manqué, et puis alakisaki ngango e nayebi koma bandaki kotia Fally na motema na ye na batémoignage, bana koyebisa ngai mpena: non, petit wana aza bien, aza respect, ayambaka nga bien, vraiment aza bien. Donc déjà. Ntango mosusu mpe Fally ayebaki ke Lambo Lambo aportaka ye. Nayebi te niveau nini bazalaki nango na barelation ya kati. Yango nomoni ke aza touché. Et puis amoni bamatanga ebele ndenge ezolanda nawa, mingimingi kaka makambo mbongo. Mona bamusicien basangani setu, bakeluka mbongo. Eyindi. Ye asentir alingi te bétise wana. Mpo na ngai na okanisa bongo, alingi te bétise wana ezonga. Akende na part ya makasi. Ye aza musicien te, eza lokola bamusicien batie te, mpo bamusicien mpe en général, bamusicien tonga na biso na l'art te. En général, ngai nalobaka toujours na bastatistique moko, mibale, misato. Ndeti Fally mpe aza musicien te, maketia 15 000 mpo ye azalaka na l'art. Mais en général, bamusicien tonga na l'art te. Donc baoyo bazalaka na mbongo wana bakóma na motema oyo ya Fally Très bien. ya kosungaka na ere ya makambo, kosungaka baartiste. Très bien. C'est là yo koto nde yango fungoli monoko. Limisanga mpona terme koto nde yango fungoli monoko, mpo koto babiki olobaka makasi. Yo deja obiki soki ona matete, bana matete babiki yo tano eloko basomi eloko caster wana. Yo ya pomme te, yo apport no eza base, kokebeta base, mais na contribution ndimo akanini kotana tolongolo nde yo moko olobi. Sikoyo tomonaki Vieux Defao akufaki, eza yango mpena polémique te. Vieux Defao mpe azalaki vieux ya Fally, Fally mpe ande kolinga vieux na ye, mpe ande mpe koloba malamu ya vieux na ye. Tomonaki mpe bamixe ebele ebele batiki biso awa, vieux Verckys de consort. Mais epusaki pourquoi, epusaki l'artiste te dans le ya kotia contribution na ye na matanga bakulutu nde mosusu batiki biso? Ntango mosusu ozalaki te, mona matanga Defao na ye ezalaki organisé te. Oui, c'est ça que j'ai. Matanga Defao esouffrir te. Ouais. Organisation. Ngai nalobela makambo ya apport. Artiste parce que c'est que ya vieux Lambert na bakundi te na basali te. Fally, selon nga na oloba, selon nga, Fally aremarquer ke tozwa bamakambo ebele esalami, mona mbongo moyeba mosusu baya azwi 1000, akimi mosusu azwi 1000, esalir bamusicien po asauve yango. Déjà aye na montant moko makasi déjà. Bar. Atie bar likolo, mabe eza. Nga na bino yango action moko bien, aévite babêtise esalama. Et puis ntango gouvernement aoya na oyo ayaka nango, omoi teke makambo mutu sikoyo 15 000 ya Fally, yo kokende olingi baso 1000 kuna, ekosimba te, ozala mabe. Mpo ya liboso wana ezalaka 15 000, ezalaki 25 000 wana ezalaki ya gouverneur. Très bien. Yango bato bazwaki. Sikoyo na ya Fally, est ce que moto akokende ozwa yango? Et puis akesi na ndeko na artiste Manda. Mais oyo ya Fally, artiste akoyoka soni mpo kolia mbongo wana. Très bien. Est-ce que en quelque sorte eza lokola mwa piège moko mpe eza na se wana te boye ke tolakisaka, tomanifestaka mitema tozala nango vers baninga soki moninga? Te, ngai na bandi en bref eza action moko ya bien. Mpa na ngai nazwanga na bavolet mibale. Volet liboso eza humanisme, volet mibale ezali mpo na nga eteya baartiste ozalaka na mbongo, oyeba mpe kosunga, baaction ya kosunga yango. Très bien. Mpo biso baoyo mpe ntango toza bavivant, tozomona te, mais ntango mpe moko na biso akufi, ozalaka na mbongo, kende osunga te. Très bien. Alors, mesdames et messieurs, nous rapprochons lentement, lentement vers la fin de cette émission. Topesa mbote na biso epai ya Diebwanga, papa na Geneviève, le seul vieux qui me reste na kati à Paris. Merci à Serge Mompasa, Banque Mondiale. Merci aussi à toi, donc, Chilan Voulouzi, partenaire ya Vienne et Mago. Merci à Guy Sikebe Lalate. Merci à Alpha Sonable, notre sponsor officiel. Bientôt, to banane émission. Ba chemise à Maputa, ba veste à Maputa, ba boubou. Mesdames et messieurs, excusez-nous, nous sommes dans un endroit, il y a beaucoup de gens dans na Bumbu. Boyebi Kisasa ezala na belengi nango, faut sentir kaka kwan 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 wana kini nde. Donc faut bosentir ke toza na texte. Alors Godé Lofombo, tokoki malemi malemi na suki émission na biso. Alors aujourd'hui, geste wana sincèrement esali malamu, ekolamisa mpe baartiste mosusu ke quand même faut kozalaka mpe bien na bato. Est ce que contribution wana ezalaka juste mpona famille ou bien ndenge asali ndenge wana koloba ke napesi na au nom ya baartiste tout, mosusu azalaki mposa mpe bapia kopene pete ndenge mpe aigle eza pete na ye? Ezali contribution ya Fally, mais Fally aza artiste, donc ehonore baartiste. Epekisi mpe te artiste mosusu aza nango akende, epekisi te. Apia combien? Baoyo ya lolendo oyo balingaka compétition, bango nde baa na problème. Mais babiso baoyo, nga nakoya na 20 $. Papa, 20 $, yo mena vieux na yo, vieux na yo oyo oyebi ye koleka bazela, pardon, yo oyebi ye koleka yo mena oyebi. Oyebi ye bakozwa 20 na wana moto mipesa. Yo mosusu olela bacompétition, oye mpena boye naye na 100 baotalo. Tobeta masolo ya villambi olambi a n'importe qui te. Yo mpe ya 20 $, et puis vieux na yo, et puis à l'action makambo ebele asova yo mpe. Oh, nalobi no réalité. 20 $. Nalobi réalité. Nga ntango koya nakotya na ndenge na bapekisi te baoyo ya bariche oyo bagangaka bana bambongo, bapekisi bino te, sauf ke kuna. Ye Fally wana barre très haut. La vie est 15 000. Et moi, on a discuté. La première fois. La première fois depuis musique, ça va. La contribution, hein. Na bacontribution moko première fois. Bamise bayaka kutu 1000 eza wana bato ya te, mais oyo aye mpena 15, non, eza félicité, mais eza leçon mpe omoni na vie. Ntango nga napekisaka eloko banda kala, bato bali koapparaître, oza no place wana te, mais yo oloba kozalaka wana ere yango loko ozalaka wana, kende na Matete, en face église ya Mos, ya place akobunga. Mais alaki mpe ye moto, bayaki mpe na kulutu Manda Chante, omoni mpe kulutu azalaki wana, kulutu Manda azalaki wana. Ah, na film Manda azalaki wana. Mokulutu accompagné. Kasi bien bien, eza geste ya bien, eza geste moko ya bien, so influençaki mpe, eza geste ya bien. Ya bien. Nga napesi su bamerci ebele. Très bien, barre likolo. Barre ndeke likolo. Ah, eke likolo na bato wana oyo bamilakisaka, bato akaparaitre. Omona na pale oza no nango te, yo olingaka bato bayeba ye azaka patron. Ere yango oyo, ere yango oyo bakende. Ah, merci Fally. Merci beaucoup Godé Lofombo na base. En tout cas, na biki tosilisi émission ya lelo. Est ce que yo, en tant que leader d'opinion, grand ya musique na biso, tokoloba bango te soki okufi, parce que oza monene, bien que Congo ezoyeba valeur na bino te, ozolobaki awa po basala effort bameka kotala baka na bino baartiste, vous avez un message adressé tout droit na communauté congolaise, na diaspora mobimba, na baartiste baoyo bakozwa libaka kolanda video oyo ya mokolo lelo? Ngasi na comprendre eloko moko: message okolancer ndenge olingi, mais responsabilité ezaka l'État. L'État, tout oyo tosalaka awa, même motema mabe eza mpo l'État azotala motu te. Yango azangi azokomaka motema mabe. Biso baoyo, oui, toza na biso na bozwi ya danse te, Nzambe asalaki. En tout cas, naza na se te, moyen nakóma motema mabe eza te. Bamisusu bakóma motema mabe, na okundane bango su te, akomi telema na suka, amona bamosusu bien, ye kaka mabe mabe, akóma motema mabe. Ok, akóma na mpasi bompwani mpo l'État azopermettre ete azala bien. Moto ya ndenge wana omona mpe aza enseignant, moto ya ndenge wana omona aza mécanicien, moto ya ndenge wana aza chauffeur taxi, mais azosouffrir ka na vie na ye. Mpo na nini? L'État azosala rien mpona kogarantir biso tovivre. Mboka ekomi na maboko ya bacourage, bahyper courage. Nalobi mboka ekomi na maboko, faut ozala politicien, faut ozala na lare, eza normal te. Biloko wana tu, l'État faut bayeba kolongola yango, bazongisa mboka ndenge ezalaki. Mboka ezalaka na maboko ya bacommerçant, mboka ezalaka na maboko ya bahomme d'affaires, ya baouvrier, bato basalaka quoi. Mais lelo mboka eza na, naloba député. Est ce que député eza mosala? Denga namona yango mosala te, mais bango nde baza bariche. Voilà, l'État na biso faut asala effort. Est ce que soki ocompare lobi na lelo, yo ozomona tokoti elanga awa, yo omoni baassociation esalami ya bale, association ya bale, mpo na nini? Birmanie wana to ekoma wenze te. Birmanie ezaka wenze te, babana biso ezaka wenze te. Yo meka obeta bala, okopanza maki, okopanza awa. Voilà place baolakisa batempérature, mais bamisusu bayaka kokumisa. Bolakisa chef de l'État que ça ne va pas. Chef de l'État bunda, betama bafanatique, mosala bango asava. Talaka exemple napesi yo: bima na Birmanie, soki association osama dimanche, leka na bayaka, leka wenza Semba, leka Zikida, ezoteka. Est ce que dimanche wenza etekaka? Sauf biso awa. Mais mutu mosusu soki mpe drogue, soki omona, ça va. Non, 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 mboka ezokende mabe. Oyebi nga yango moni na olinga soki osala émission te, po ça ne va pas. Nga na kosenga na chef de l'État, so bazokosa yo, ça va, eza erreur grave. Lamuka pena, longola bato faut balongwa, et puis luka koréparer ndeti Bumbwa, mpo bato basepela. Mai kaka so ebi Bumbwa, osepela makasi, mai ebimaka te. Macadam banda kala, landu mpe ezalaka na mabele, ekóma macadam, c'est la raïs. Shaba wana mpe ezalaka mabele. Okoti na macadam, oye ndako, okuti bana libumu eswa mpo bamela ye mai ya forage. Et puis forage wana, naza trop sûr, d'ici 20 ans ekoboma bato ebele. Nga na sûr. Nasolaki na banutritioniste, bato oyo basalaka banutrition, balandelaka makambo ya bamai, makambo ebele ebele. Nasolaki na bango, bayebisi nga un danger réel ezokota na banzoto ya bato. Batiki na bango yango, bazozwa nango badisposition te. Non, ezosalama. Nga kuna nalobi, député moko taya na Bumbu wana, mama forage mpo na bavie ya bana Bumbu. Na kosala campagne wana, eza bozoya na bapoison, botiela bana Bumbu oyo bakokufa lobi. Nazoloba yango bien. Député moko meka toya na banini, campagne oyo naye na forage. Forage yango, okoya na okozwa libanga te, oya kaka na mai moko kaka batoilette na biso ya kote oyo aloba no servir biso yango. Eza tout autour awa na bacommune. Mai ozosokola boye, suki ekomi kole. Balambeli fufu boye, nteba. Oyebi nteba? Fufu otibi na sapedini, mai wana evandisa fufu te. Olia mfumbwa boye, mfumbwa kole na lolemo, madesu ozolia boye na bamatokolo kuna na kati, banoyoka neti mwa fiti mai wana. Donc ngai, eloko conseil ya kopesa bato eza te. D'ailleurs, la plupart ya bato yango, conseille bango ebele, bana bango bafanatique ya buzoba. Ngai na fanatique te, nazosoutenir chef de l'État aréussir. Yango naoloba boye. Très bien. Donc naza wana, abeta sete, alongola bato oyo baosala eloko te. Très bien. Mpo explication bali bapesa biso ke tokokondane premier ministre, ekosimba te. Bato bakokondane chef de l'État, po premier ministre ye moko aya koyebisa biso ke asalaka na vision chef de l'État. Vision chef de l'État. Bon, sikoyo oya koexpliquer biso tokondane ye ndeni. Très bien. Merci beaucoup, Godé Le Fombo, la famille restera toujours la famille. Je sais qu'ils ont pas si perdre Kulutu, Noko, Papa, Yaya Leki, Lambio Lambio, c'est très très difficile, bah, artiste et tout. Je suis de cœur avec vous, mais vous bimanez la hypocrisie parce que la musique n'a trop la hypocrisie. Surtout vieux Lambert adérange matanga bato moko te. Akenda jamais na matanga moko, akendaki atupesi ida mbongo toyiba, jamais asala. Donc, mon père, oui, bah, basala yango te na matanga vie. Pardon, bamusicien, nayebi ke bino motema pene ekóma soki ndenge, bosala yango te na matanga vie. Et puis boya kosalir bato ya comité te. Très bien. Mpo misu bayaka wana kaka ye mpo asalir comité ezotravaille. Bayebi ke Tiaka Kongo abundaka na makambo, omona bayeba entouré Tiaka Kongo, basalisi erreur, bakimi. Très bien. Ntango bato banofinga, banofinga Tiaka Kongo. Nani batiki 15 000? Mais bato balende batiki 15 000 wana, bopesa bango tan te, baoya. Merci beaucoup, Godé pour mopesa bambote na yo rapidement pour Bambote na nga, napesi yo moko mako mobali Nzambe, bambote ebele. Napesi mpe na nsima caméra de tous les jours. Bob Kokissa, notre réalisateur. De tous les jours, de tous les temps. Napesi bambote ebele, babénédiction ebele. Napesi femme na nga Blanche Mbemba. Mama Blanche Mbemba ya yo yango. Napesi vie na nga oyo asala nga, Shora Mbemba. Ya Shora. Soki nazalaka boye, c'est Shora Mbemba. Wana Napesi ba icône, bambote ebele. Napesi bureau oyo ezosunga nga, Serge Nkamba Nkuna, directeur international à vie na Belgique. Napesi Aimé Bobala Kika na Birmingham. Napesi Firmin Firangoma na Londres, l'archevêque de Bandal. Napesi Alexis Luau Mpangi, napesi Didie Salakiaku, napesi Cap José Salai, napesi bambote oyo tazali ya Degas Kusungana, ya Derik Mos, papa na Antony Mos. Napesi coach Mamadou Polondo bambote ebele ya muntu. Napesi Adolungu, mokonzi ya Bundes, napesi bambote koto azali mokonzi ya Kimbanseke. Paduma Ndiango, napesi bambote koto ozali. Napesi bambote na nga na Amoli Mabasa, prêtre na niveau moke te ya mama Noeli Makungu. Napesi bambote na nga mpo mago omoni lelo bato bagangaka o bureau, biso banda bureau na ntongo, bureau na nga Botswana, Pichu Botswana, grand chofa. Très bien. Ye na Templar Zulu kake, bato babanda bureau na Bakongo bazali. Très bien. Et puis mikolo mago retenir yango, toza na place moko kaka. So olingo osomba diamant na yo obi oteka diamant, Scarpa de Ponta Ponta. Scarpa de Ponta Ponta. Na Lwanda ezaka place. Omoni oza na diamant na yo, oza na besoin mbongo cash ya kolaka te, fo mona Scarpa de Ponta Ponta. Oza mpe na diamant oyo yo olingi osomba, obakisa na badiamant na yo, so oni oke kaka. Scarpa de Ponta Ponta. Kuna okozwa diamant qualité, ozwa mbata te. Et puis soki oza na besoin koteka, kaka place moko okozwa cash, eza pas Scarpa de Ponta Ponta. Donc mikolo eza ye nga, avant naloba boye, na vérifie mpenza, nazwi baprécision. Très bien. Donc napesi mpe bambote ebele, boss. Nalinga na conseiller eloko moko mpo namonaki balobi éternel présent. Na conseiller boss kaka de Pontapota, longolaka éternel, mpo biso oza bana Nzambe, éternel ezalaka Nzambe. Erreur wana, longola yango, ekosala bien. Nzambe akobakisa lisusu, omonaka bamakambo oyebele. Biso toye na makambo, toyaka na conseil, toyaka biyela te. Éternel présent wana, longolaka éternel. Oza Scarpa de Pontapota, oza yo moko na minute oyo ozofuta bato bazoya kotekela diamant, ozosomba yango facilement na cash, eza ya kobomba te. Longolaka éternel, osala bien. Wana eza conseil tout droit ya Godé Lofombo. Très bien. Merci aussi à toi, Scarpa de Mpota, Mpota depuis Balwanda, na boluka ye, et osala plaisir pour na diamant, onge koteka, ou bien ngosomba, Scarpa de Ponta Mpota. Et osala malamu soki po bengi biso pour na publicité, pour tolobela yo, c'est Godé Lofombo azaka vrai, azaka original. So lobi likambu, c'est que ça sérieux, bien que mbonga popo bino libika titi kona na yoka sango na été, mais c'est pas grave, so na zaka chaber na ebite, mais Scarpa de Ponta Pota Mago azalelo ni publicité, sport publicité, tolobela to pousser, Scarpa de Ponta Pota, moi je suis là pour vous servir parce que c'est notre devoir. Alors, merci Godé Lofombo mpona yo, tana yo. Merci Mago Mobali Nzambe Songi international. Merci Godé Lofombo, artiste musicien marié. Ah, merci beaucoup. Est-ce que babendi bague? Bazwi ko bazwaki bague. Fo babenda bague, bayebaki moto yango azoloba, mais aza homme sérieux, homme stable. Donc oke na famille ya bato, opesi masanga na bango, bantsamba na bango, opesi bavin na bango, bakitanti, basani ya braza, banzunga ma famille. Très bien. Tout wana opesi. Très bien. Et puis boke sikoyo pa l'État. Très bien. Donc bafamille wana balandi yo sikoyo na l'État, bakeyebisa l'État ke ye mpena ayaki chez biso. Très bien. Après boke mpe mosala ya Nzambe. Mosala ya Nzambe soki azwi bague, ata so na longoli yango mabe, bato baprofite, mosala ya Nzambe akotisi. Ndenge bamasa miso baza kobala te, baza na bambongo. Non, baza baméchant. Basombela basi bamituka, bachers, bavoyage. Mingi eza baéducation, baza na éducation mabe, eza éducation. Biso nakumisaka na Louis Mbemba, père abotinga nga. Ata balobi babandela mokili, naoponaka père na biso. Libala eza nango pas de 100 000 $. Mais libala eza nango, eza pasi, eza pasi. Organisation libala. Te, ça dépend, ça dépend, mais problème eza volonté. Mais bamiso mosusu basombela basi bamituka ba 100 000. Justement, yango naoloba, eza mauvaise foi. Asombele jeep, asombele nini, maboyi kohonore bafamille na ye, moni mabe yango wana. Ozopesa conseil ke batika biloko oyo? Non, eza mabe. Fo babala basi na bango, surtout baoyo basi batia basi na bandako. Babotama wana bana. Baboteli bango bana, bana mpe bakomi na bauniversité, bana mpe mosusu babali, baboti. Kende kobala mwasi wana, tomonaki yango. Vie na biso Papa Wemba ava kufa, abalaki Amazon. Mais ezokute. Pepe Kala ava kufa, abalaki mama Pauline. Ezalaka likambo ya volonté, eza likambo ya volonté, eza mauvaise foi na éducation. Très bien. Mais retard eza te, biso tokoti makambo yango, tozopesa toli. Bobalabala. Bobala, bobala basi na. Velambia abalaki Vie Lambert. Vie Lambert, bon, Vie Lambert nde nayebelaki mwasi na ye mpena atikaka biso. Et puis oyo ya mibale wana, oyo atiaki na palais, na ndimi te kabalaki, mpo azalaki na pression na ngai ya kosakana te. Na bana oyebisa ye, na bana oyebisa ke vie fo bala, yo oza vie na nga, ngai na petit na yo, ta naza na bague, esala bien te. Natiaka bango mal à l'aise ya kosakana te. Dernièrement naki na Manda, Manda ayebisanga nga si nabali femme nanga. Kumu Manda Chante. Nasepele mabe. Mwana babalaki. Abalisi na mwana, donc nabi donc makambo na osala ekota bateti nde baotikala koyoka te, bakoyoka, eza normal te. Merci beaucoup Scapa de Ponta Pota Luka Mago pour la publicité, pour na tolobela. Donc babenga ngo niko oyo ya diamant ya, babenga ngo ni comptoir. Comptoir. Ah, Luka Mago. Scarpa de Ponta Pota, po na minute oyo, vouloir ou pas, po preuve ezali te, moto aza na diamant. Bamosusu ezali oke na diamant boye, diamant okomi o 10 franc, bozwa nano 5. Très bien. Allez, 5 oyo etikali, mosusu ekomi baacrobatie, pas Scarpa de Ponta Pota, oye bapesi okash. Merci beaucoup. Bon, bokolimbisa biso mpona ministre, en tout cas baosala nga si na régie. En tout cas limbisa biso notre réalisateur, tokomi na suka émission. Topesa mbote epai ya Debrilo original, Debrilo original. Mesdames et messieurs, faites-nous confiance, vous ne serez jamais déçus. S'abonner, liker, commenter et partager baémission na biso, chaîne na biso DML TV original. Awa on ozwaka mosala ya bien, ya kitoko, ya professionnalisme. Rendez-vous demain avec un nouveau numéro dans votre émission de Tika Place na Culture et puis restez toujours scotché, branché dans votre chaîne majeure DML TV original. Que Dieu nous aide, on est ensemble. Allez, together. De Banza London TV avec Debrino Original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV Original. De Mbanza London TV Original. Abonnez-vous, abonnez-vous. Abonnez-vous.